Voyez, c'est pas la quête na engalelo maman to pe balonga ni abasoda ya ekolo Congo démocratique webi ete basoda babiso biso banso bana somi ekolo Congo démocratique to zwami sima mapinga mabiso mabasoda na mosala kitoko bazali kosala mingi penza na muniele mwa ekolo ko bengana batomboki to pe banguna ya ekolo Rwanda be bakosungaka batomboki to pe babomi ba ya M23 ba bakotisi biso bitumba okati ekolo Congo démocratique bongo mokambi ekolo penza azwaki likaniseli na ete ya solo engalelo ekoki kolekela yeme ite kasi elongo na mama Denise Nyakero Tshisekedi basepela yango balia elongo bamela elongo na basi oyo ya basoda ya ekolo Congo démocratique ya solo ezali penza likaniseli nzenga oyo na mwa ministre moke tokomona mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Chilombo elongo na mulonga ni bayeba kokota awa na chapiteau ya cité ya Union africaine ndenge boko mwana bilili ezali pe na bakambi ya mbula matari tomoni bongo ministre koingela kamambima bapandisango Patrick Muyaya ye azwami wana pe ministre koingela ka mambima basoda ekolo Congo démocratique azwami elongo pona bosepeli enga ya Noël Edi Chala na pesio maloba. Merci Mami Mambouini. Je vous disais tantôt que c'est un repas de cœur que le président de la République va partager avec les épouses militaires. Pour la plupart, leurs maris sont au front dans l'est de la République démocratique du Congo pour sauvegarder l'intégrité de la patrie. Nous avons ici le général Ekenge qui est donc chargé de la communication de Forces armées de la République démocratique du Congo. C'est donc la voie autorisée des forces armées de la République démocratique du Congo. Il va donc planter les décors. Pourquoi aujourd'hui le président de la République a voulu partager ce repas avec les épouses militaires? C'est lui qui va nous expliquer tout cela. Bonjour mon général. Bonjour. Mon général, nous sommes ici au chapiteau de la cité de l'Union africaine. Le président de la République va partager ce repas avec les épouses militaires. Comment vous contextualisez ce repas et cette cérémonie que le président organise avec les épouses militaires? Depuis plusieurs années, les militaires sont engagés au front. Il y en a qui nous ont quittés, il y en a qui sont blessés et d'autres continuent à se battre. Alors c'est dans ce contexte-là que le chef de l'État a décidé d'avoir cette communion de cœur et d'esprit avec les militaires engagés dans différents fronts pour leur montrer qu'il ne les oublie pas. Il est avec eux et c'est lui le seul commandant suprême des forces armées et de la police nationale congolaise. Et pour montrer cette communion d'esprit et de cœur, il a décidé d'organiser ce réveillon de Noël avec leurs épouses. Ici à Kinshasa, c'est un échantillon représentatif de 200 épouses des militaires et des policiers. Et dans toutes les provinces où il y a les opérations, cette cérémonie est organisée. Elle est organisée à Bunia, à Goma, à Beni, à Bukavu, un peu partout. Cette cérémonie rassemble les épouses des militaires qui sont engagés au front. Et comme je viens de le dire, c'est pour communier avec ces militaires qui nous ont quittés pour la défense de l'intégrité du territoire de notre pays et aussi pour communier avec tous les blessés qui sont dans les hôpitaux, pour communier avec ceux qui sont en opération et surtout que nous sommes maintenant dans une période où notre pays est agressé dans sa partie est. Mon général, est-ce que les épouses militaires, celles qui ne sont pas venues, les enfants militaires, sont rassurés de passer les fêtes de fin d'année prises en charge par le gouvernement de la République? Le commandant suprême a pensé à tout cela. C'est pourquoi depuis 3 jours, il y a la distribution des vivres dans toutes les garnisons du pays, et pour les familles des militaires, et pour les familles des policiers, et aussi pour le personnel civil qui œuvre au sein du ministère de la Défense. Tout le monde a reçu ce qu'il faut pour passer Noël et Nouvel An dans les bonnes conditions. Et c'est pour, effectivement, comme je l'ai dit tout à l'heure, communier avec ceux qui sont engagés sur les théâtres des opérations à travers les pays. Mon général, pour terminer, est-ce qu'il y a eu un critérium spécifique pour choisir ces 200 épouses des militaires qui sont ici? On ne saura pas prendre, cette salle ne saura pas contenir
1000 épouses militaires et policiers. On a choisi ceux dont les épouses sont au front. Et je l'ai dit, c'est un échantillon représentatif. Et il n'y a pas que à Kinshasa. Pendant que vous retransmettez, à Goma, on vous suit, on nous suit. On nous suit à Beni, on nous suit à Bukavu, on nous suit partout. Ils sont dans des salles au moment où je vous parle. Merci beaucoup mon général pour toutes ces informations. Amis téléspectateurs de la radio-télévision nationale congolaise, vous avez donc compris les explications données par le général Ekenge, porte-parole des forces armées de la République démocratique du Congo en Lingala. Mami Mambweni, le général peut donner quelques détails. Maintenant, Mingi Chala, il y a solo mon général, c'est Peli Lisusu Kozana Olelo. Tomoni sengwezali ana chapiteau ya cité ya Union africaine balonga ni babino kati na oesika okobisa na baimboka likambo yango ezali ndenge nini mokonzi ya mboka asepeli lelo ete asepela Noël na basi ya basoda bapolisier oyo baza kobunda bitumba bisika nyonso azwi ndambo ya basi baza kama mibale bazali awa mpe bisika nyonso bitumba ezali ezala Goma ezala Beni ezala Bunia ezala Bukavu ezala wapi asi atindaki makoki mpo basala ndenge baza kosala awa mpe nde toza koloba sikoyo baza kolanda biso na Goma baza kolanda biso na Bukavu baza kolanda biso na Beni bisika nyonso oyo basangani eza mpona kolakisa ete abosani basoda baza kobunda te abosani bapolisi baza kobunda te aza na bango elongo mpe aza komema bango na motema na ye mpe yango wana mokonzi ya mboka autaki kosala loi ya programmation militaire mpo apesa armée makoki mpona koyeisa kimia kati na mboka na biso mpe kala mingi te ministre ya défense aza kobimisa politike ya défense oyo ekosalema na mboka na biso uke mampinga na biso ezonga mapinga ya makasi ndenge ezalaka kala ete moto moko aka kosakana na biso te ndenge bamboka mike mike bakoma kosakana na biso mikolo. Solo mon général motuna suka tomoni basi ya basoda bazali yazali ya FRDC to pe ya ba policier pe bazali kati nesika yo moko zo mona eza basi ya basoda na basi ya ba policier eza ba konzi na bango ba généraux to ba colonne ba officier supérieur to pe ba officier supérieur na ba soda ba ponaki ba grade basi ya ba grade ya ba soda ya ba policier ya grade nyonso de baza ko représenter ba ninga bango awa pe lolenge moko na ba province. Matondo mingi mon général ya solo bozali kolanda na bilili ndenge ba mama balongani ya basoda ya biso ekolo Congo démocratique bazwami kati na isika oyo bongo tomoni bokoti ya ministre ya mokondi Jean-Michel Sama Lukonde Kenge yepe lokola elongo ba ekosepela enga ya mbotama ya Yesu Kristo to pe ya Noël na basi ya basoda ba biso ekolo Congo démocratique lokola pe ya bapulusu ya biso ya République démocratique ya Congo na mwangonga moketo kozela bongo bokoti bwa couple présidentiel ingo bate mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo elongo na molongani wa ye mama Denise Nyakero Tshisekedi na mwatango moke bakobele makati na chapiteau ya cité ya Union africaine mpona kokabola limpati kokabola mwa eloko ya kolia mwa kopo ya komela na basi ya mapinga mabiso basoda ekolo Congo démocratique edi chala na banzi esengo ezali kati nesika oyo kasi ndeko prince Mupoi bandeko bazwami kuna na Kasai oriental bazwami kuna na Kasai bazali pe kolinga koyeba nini ezali koyoka ayo ngba mokondi Kinshasa prince Mupoi. Twasikijila mami Mambweni balonji ba chondo mbishu balala tunumashi tambwa situgar tusangi jibwa mo cité wa Union africaine mwaba uji mfumo wajitonga mukelenga Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mukala musangisha bamamu aba mbena kwa make na mbula kalonda ani bakajuba make na mbula kalonda ajitungo ja Congo démocratique muchikoshwe tokolechi bamwa anyi beno kwa tomba bwase bamba yabu bajibika la basangi jibwa munvita ku est wa bankambwa bama bashala ne bana fumu wajitunga kena mwikala mba pomoye nash wambi bwase jalelweu jituku ja mafesto jajile jibo ja Yesu Kristo ani Noël muso akupitisha jituku ejeji nabu kati bilonde shila mei makula kuje umwa wakubalombo jibane ni momekele miandi ya jumwanga la jangu mumuka chenka chimwa make na mbula kalonda
wakumvuije bipi bitamba bwase mwanda euju mwikala wenjibwa muno muchimenya cha Kinshasa bwa jakijile ja bakaji bamanke na mbula kalonda kuji mfumu wa jitunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ujika jimwikala wenjibwa kali mu province makwabu kumujiku luseka elu nunkulu wa Nord Kivu luseka lwa Ituri uma province oso mashishilanga na baji bikala bajisanyisha kuji bakaji ba majenda jitunga jetu bwa bubu kumona mushindo kusekelela jitukweji bimpa bitamba kibwalukai bwa jarelo jama fuku 15 amwenje wa chiswa munena ngondo jikume nomwa jitu kujilongo libi bitamba kuji mfumu wa jitunga bwala bwa mukamponi ka jibaka mfumu wa jitunga pamwane mwene kwenda mamu Denis Nyakeru Tshisekedi ni bikala ne chakubwela kaji bwa pabijikala bitale bukalenga bwa jitunga tulumashise mwabeu bajibikala basangi jibo kuji Jean Michel Sama Lukonde ujumikala mena kavulambe ji wa jitunja Kongo Democratique bikala basangi jibwa kuji balombo jiba nzambi wa bamoyo Christian Chiwewe ujumikala mulombo jama kana bula kalonda jitunja Kongo Democratique bon somba tulana mwaba eu bwa kumuna mushindo wa kusekelele jitukweji ja jile jibu ja Yesu Kristo pamone bamamu bajibamba yabu bikala bakwata bingoma kubyanza bokumuna mushindo kunyemesha bene lukuna kunyemesha na bantombweje baji kumusani kumusangu bikala batasha jitunga ja Kongo Democratique mbashi yambanze yabu bashi bakaji babu bashi abana babu bikengela kubasankisha bikengela kubele menji bwaseba manyeni mujimu bamba ya bikala benza ki mujimu apa tupunasha mujimu uji mwikala bwa jipinga ja manema abana bakongo amungalata nanangu kuji baluishi baji bikala balua biba kumusani kumusangu kajipa majinda jitunga mikala mimanye nakulu mushindo aben luku na kubwela kawena mwikala kunasha nukumba bana kutwilanga na bon subinfa bikala bi mwene shibwa ebi mbaka chibama ke nambula kalonda muna mushindo jibi mpale yengelela balu ati bimpe bitamba bonso bwa balu ati mushindu mwa bileji jisanka bileji bobu mwa munka chinkachi mwa baka chibama ke nambula kalonda jitunga ja Kongo Democratique wivini jata bwa bonso badibikala balonda kuluseka lwa Congo Central bonso badibikala mwa kulu wa Kikongo chini mwa kubonveja nchinganye bokuba manchise lelweu fumu jitunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamone mweno kwenda Denis Nyakeru Tshisekedi ni bikana chakuja kabaka mwa ne bakashi bamake na mbula kalonda bokuba leji jinanga kuba leji bwase bulelela badibikala nabu popa toi sakijila Prince Mopoyi bampangelo solo Noele kinzi ya lubutuku ya Yesu Kristu bisika nyonso bime bakama betukezole beno kinzi ya mbote mpambave bubu kile lumbu ya 15 ya ngonda 10 na zole ya mvula mafunda zole na 10 na zole wapi inza ya mvibake tombola lumbu yae sambu na kusepela lubutuku ya Yesu beto awana mbanza Kinshasa kisika kinzi ya nene kekuisa salama na kumonisa mfumu ya insi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na kuisa sepela bubu yae mpe kuja na bankento ya basoda pe bapulusu wapi amekusabongisa lumbu yae mpamba beno kusabisa beno ti bisika nyonso na insi na beto samo bitu zinga mbote kutanina ya mbote kuvwanda basolda bapulusu ketanindaka beto yo vwanda na banjilu bisika ya banvita ikele beto ke na basolda beto ke na bapulusu basolda te bokela ba FARDC bapulusu bakele bisika nyonso yawina fumu ya insi mekusabaka libanza ya mbote babakala na bao kesala bisalo samna kunwanina mambote pe kutani na bantu tibima na bao ya vwanda na este ya insi na beto bakesala bisalo ya ngolo samna kutombola bao kupesa bao lukumu yawina mfumu ya insi bubu yae mesola lumbu ya bubu yae 15 ya ngonda 10 na zole ya mvula ya bubu yae na mvula mafunda zole na 10 na zole ya fwana mana mutidu inave bafwana sepela na kudia na bao na meza kidimbu ya lutondo kidimbu ya bumosi kidimbu ya kupesa na bao kikesa na kumona bafulusu ba FARDC bisika nyonso bame bakama ya kutanina bana ya insi ya uina bafana tombola bao betukena ba mama na beto mekisa bakama awa mpamba vena kutombola bao pesa bao lukumu bisalo ya babakala bao kekisa sala ya kutanina beto bubu yae bafana munana na meza bakusa kudia kisika mosi betukena kati ya kuvingila
mfumu ya insi kwisa kota ke monisa beto kiese na bamama na bankento ya basolda na bankento ya bapulusu bamekwisa bakama awa samuna kusepela kuja na kivuka kidimbu ya lutondo. Basolda bato pe ba FARDC na bapulusu kele mosi ya ketani na beto bisika nyonso betike vandaka na kukula mbeni na kukula bimpumbulu bakele basolda ki kusatani na beto ya wina na mabanza ya mbote ya mfumu ya insi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo zona tombola basolda na nzila ya bamama na nzila ya bankento na bao na kuvanda na bao na meza kisika mosi samba kwisa sepela kana betu metala na este ya insi na beto ntangu nyonso basolda ke kwisa nuwa na mpimpa ntangu na nsi ya mvula sabu na kunoi na bainswa betu mekusa mona mfumu mpenza ya basolda nyonso ya insi na beto yandi mekusa bakama pana yozo na monisa ti yani mpefa kusa mona na kusa monisa penza kidimbo lutondo pamba ve luse na yandi ke kusa monisa penza ti ya teleka yani mekusa sangana na bamama nyonso to pe bamama befana lemvukila beto tango yanka bendo la tubati ya inza ya insi na beto nyonso ya mvimba bele mvukila beto kubaka beno nyonso takusa pesa mwa mpasi baya yemekusa monana zola monisa mwa elungi ya bamama ya basolda ya kusa monisa elungi ya bankento ya basolda nyonso bisika nyonso bemekusa vakama yovanda ya bizunga yovanda ya babizunga betukila bizunga mingi tala bamama ya kitoko bamama ya basolda bankento ya basolda baya yini kusa monisa mwa luse ya bayine mekusa bakama mpina kati ya bizunga bevanda ya bizunga Equateur bevanda na Congo Central na Kwilu Mai Ndombe bevanda na Lualaba bevanda na Okatanga bamama yaki kusa monisa luse na beno pamba ve baki kusa monisa ndambo luse ya bamama ya FARDC pe ya bapulusu ya me bakama bisika nyonso pamba ve babakana betu babakana betu kusa nwana boyi kusa nwana kutoni na insi na kutani na bantu tibima na bao bao ina bubu ya kele kidimbu ya mbote ya lutondo ya mfumu ya insi me kusa sola yoke vandaka mingi kusipela na kati ya mabuta kanse me kusa monisa bete mona luse ya mfumu Loyal Jean Michel Sama Lokonde Kenge andi pembe kusa pesa mama udiboko mpamba ve yani kele Loyal Loyal nani kusa tani na mpe ba soldat kusa tani na ba soldat na kutana kuzinga na bao ya mbote ya fona monana kiesi ya bamama kele deja na kati ya kisika tumikisa bakama na ntanga bitu kivingila mfumu ya insi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bampanga luzolo mambo ya mutindo yake salamaka mingi penzave kala betu memona mutindo yetu fana vutula matondo pepe kusa sepela na kidimbu ya lutondo yake kusa salama bubu ya betu fana vingila mfumu ya insi kuisa bakama betu mona pilusi ya bansari ya Zambia bami kusa monana awa nani sabu na kusa sambila pe ina musali ya Zambia Dodo Kamba yami kusa bakama awa na beto mpi pamba ve bisambu fana salama kima mosi velenda salama san Zambi mendimati kilumbu ya bubu ya kusa salama pamba bubu tukele lumingwa ya wina bitiki kusa sipela na bamama nyonso na kudia na mesa kidimbu ya lutondo kidimbu ya ngemba wapi bitiki kusa sipela ya teleka bitufana vingila mfumu ya insi mwa minita fyoti bilumbu ya mfumu ya insi bilumbu ya fyoti bankento ya basoldani bankento ya bapulusu bisika nyonso beme bakama beto vanda na ngemba bamama yai mekusa bakama awa ke monisa balusi na beno nyonso na bizunga nyonso ina général Christian Chiwewe yai mekusa monisa penza lusi ya basolda nyonso ya insi na beto mpaba veyani kile boso ntwalisi na bao ya kutolisa bisele basolda ya insi na beto ngemba ya mfumu na makanda na beno kuvanda bisika nyonso mpona pesa pendinga na Edi Chala nzinga na nge samu na kusa monisa bampangi na beto bisika nyonso me bakama baza ba nini ngina kusa mutila awa na nzinga ya Lumputu. Merci Wivin Diata. Nous sommes au chapiteau où l'on attend l'arrivée du couple présidentiel pour ces repas prévus avec les épouses militaires. Le président de la République, chef de l'État, a voulu justement traduire en acte sa volonté inébranlable d'être des cœurs avec les forces armées de la République démocratique du Congo où qu'ils se trouvent. Il le disait à Kitona, aux recrues. Ils peuvent s'occuper de leur formation parce que les questions de leur famille, c'est une question qui concerne particulièrement
le président de la République lui-même, il a redit aux militaires, à Kitona. C'est donc une des actions qui témoigne de cette volonté du président de la République de s'occuper des forces armées de la République démocratique du Congo, non seulement aux troupes combattantes, mais aussi à leurs épouses et leurs familles, et rester à Kinshasa pour certains, ou rester dans d'autres provinces pour ceux qui sont engagés dans les combats dans l'Est de la République démocratique du Congo aujourd'hui. Ce qui s'est fait ici, le général Ekenge l'a dit tout haut, c'est fait en même temps à Goma, à Beni, à Butembo, à Bunia, où les militaires des forces armées de la République démocratique du Congo affrontent les forces négatives dans cette région-là, mais aussi les terroristes du M23, qui sont donc appuyés par le Rwanda en troupes sur le sol de la République démocratique du Congo. Le récent rapport des Nations Unies confirme les propos du gouvernement de la République, et c'est que le président de la République dit depuis quelques mois déjà. Les forces armées de la République du Rwanda sont sur le sol de la République démocratique du Congo, causant massacre, désolation partout où ces forces passent, et il est donc temps que la communauté internationale se mobilise, comme elle a commencé à le faire déjà, pour raisonner ces troupes de Kagame, et pour ne pas parler de lui-même, pour qu'il reprenne ses forces armées, qu'il retourne chez eux et qu'il laisse le peuple de la République démocratique du Congo en paix sur son sol immensement béni. Le président l'a dit aux jeunes, il l'a dit aux forces armées de la République démocratique du Congo. Nous avons bien une république que nous devons défendre à tout prix, et un programme est bien mis en place pour que cette défense des forces armées de la République démocratique du Congo se fasse de façon ordonnée et dans la durée. Le Premier ministre, chef du gouvernement, Jean-Michel Sama Lukonde, est arrivé il y a quelques minutes lui aussi. Il va participer à ce repas offert par le président de la République ou le couple présidentiel aux épouses militaires. Ils sont différemment vêtus, des épouses de généraux, aux épouses des colonels, les épouses des capitaines, des majors, des lieutenants, sous-lieutenants, mais aussi des soldats sont ici représentés. Il y en a au total 200 qui vont partager ce repas avec le président de la République. Ce sera un échantillon représentatif des épouses militaires sur l'ensemble de la République démocratique du Congo, dans tous les camps militaires. La distribution des vivres a lieu depuis 3 jours. Le général Ekenge l'a confirmé ici à notre micro il y a quelques instants, pour ceux qui nous ont pris au début de cette retransmission en direct. Et ils ont donc su que les épouses militaires dans les camps, les enfants militaires, bref, les familles des militaires sont en train d'être servies en vivres et non-vivres pour passer les fêtes de fin d'année en toute quiétude, mais en se sentant pris en charge par le gouvernement de la République. C'est une réalité pour ceux qui vivent dans les camps, ils les sentent, ils les vivent, et le président de la République ne cesse à chaque occasion de manifester son engagement à accompagner le militaire, où qu'il se trouve, qu'il se sente soutenu, qu'il se sente pris en charge par le gouvernement. Et le ministre de la Défense, qui est lui aussi ici sur place, a glissé quelques mots pour nous dire que le président de la République ne cesse de s'informer à chaque instant sur le besoin qui pourrait tracasser les militaires au fond, pour que satisfaction soit apportée à ce besoin sans atermoiement. Voilà donc, mesdames et messieurs, vous qui suivez la radio-télévision nationale congolaise, vous êtes au parfum de tout ce qui se passe ici au chapiteau de la cité de l'Union africaine où ce repas est organisé. C'était donc un réveillon qui a été repoussé tout simplement. Le président de la République, qui était en Mbandaka encore hier, où il s'était enrôlé, il devait revenir, et certainement la contrainte de l'agenda a fait que le réveillon ne s'efface pas, réveillon de Noël ne s'efface pas avec ses épouses militaires. On a reposé de quelques 12 heures. C'est comme ça que nous nous retrouvons en cet après-midi de la journée des nativités, et pour célébrer ou pour partager ce repas avec les épouses militaires, le chef de l'État, le couple présidentiel, j'allais dire, ne va tarder de faire son entrée ici dans le chapiteau de la cité de l'Union africaine, qui est déjà bondé du monde. Tous les officiels invités à la circonstance, invités à la cérémonie sont déjà là. Les commandements militaires, je vais parler du chef d'état-major général, le général Chiwewe, et tous ces chefs d'état-major
Georges adjoints sont avec lui, certainement avec leurs épouses aussi, mais aussi les commandants des zones de défense, 14e zone de défense pour la partie de Kinshasa. Le général Stazen Bouyou doit être là aussi. Et tous les autres qui commandent les forces armées de la République démocratique du Congo, les restes, ce sont les épouses de ceux qui ne sont pas présents physiquement à Kinshasa, mais qui sont dans l'est de la République pour veiller au grain et bouter les forces ennemies hors du territoire national et continuer à assurer la sécurité et la paix au peuple de la République démocratique du Congo se trouvant dans ce coin-là. Le président aura certainement une adresse à ses épouses militaires. Le moral du militaire doit être maintenu parce que si ce moral est en berne, on ne peut pas espérer grand-chose. Mais si ce moral est au zénith, il y a lieu d'espérer des miracles, même là où on ne pouvait pas l'entrevoir. Voilà donc la politique du président de la République, maintenir le moral toujours haut, le moral des forces armées. Et ceci participe effectivement au maintien de ce moral, fortifier les forces armées de la République démocratique du Congo, ceux qui sont dans l'Est, dans la forêt, aux prises avec la brise, des nuits comme de jour, se sentent heureux d'apprendre que leurs épouses à Kinshasa fêtent avec le président de la République. C'est un événement qui peut avoir un sens d'apparence qui peut être bénin, mais qui a une très haute signification. Et le président y tenait. Quelques arrangements de protocole. On crée encore quelques espaces pour les épouses militaires qui sont très nombreuses, qui voulaient participer à cette cérémonie ou à ce repas avec le président de la République. Et comme la salle est limitée, on est en train de créer quelques espaces justement pour donner à plus des épouses à prendre place ici au chapiteau et partager ce repas avec le président de la République. Ça sera fait dans quelques instants et que le couple présidentiel ne va pas tarder à faire son entrée ici pour que commence cette cérémonie qui a lieu un dimanche, un 25 décembre. Ça n'arrive pas tous les jours. C'est une occasion à ne pas rater pour les épouses militaires. C'est ce qui explique l'engouement et la volonté de chacune d'elles de participer à ce repas. Mais les contraintes de la salle vont faire en sorte qu'il n'y aura qu'une poignée représentative des femmes qui pourra partager ce repas avec le président de la République. Mais les dispositions sont prises pour que dans les camps militaires, on peut suivre en direct ce qui s'est fait ici. Le message que le président de la République adressera aux épouses militaires sera suivi sur l'ensemble du territoire national. La radio-télévision nationale congolaise s'est prêtée au jeu pour permettre à chaque épouse militaire qui se retrouverait à Lubumbashi, à Kolwezi, qui se retrouverait à Mbandaka, pourquoi pas à Libenge, de suivre l'adresse du président de la République, ce qui va remonter forcément le moral des hommes de troupe. Cette politique, le président de la République la maintiendra aussi longtemps qu'il le faudra pour que les forces armées de la République démocratique du Congo, qui vont désormais être équipées sans aucun gêne, c'est dire donc que toutes les chances sont de notre côté pour la construction d'une force dissuasive. Les forces armées de la République démocratique du Congo ont les ressources humaines qu'il faut, les moyens, l'équipement va suivre. Ce sera donc chose faite, une armée puissante au cœur de l'Afrique pour non seulement assurer la sécurité en République démocratique du Congo, maintenir les forces armées ou maintenir les frontières nationales héritées de nos ancêtres, mais aussi intervenir partout où le monde aura besoin d'une force de maintien de la paix. La République démocratique du Congo pourra donc servir en hommes et en matériel s'il le faudra. Voilà, mesdames et messieurs, on attend l'arrivée du couple présidentiel. Vous avez vu sur vos écrans les différentes personnalités ici présentes. J'ai vu au passage le pasteur Dodo Kamba, qui est donc l'invité. Il est président des églises de réveil. Et cette femme générale, elle n'est pas épouse militaire, elle est générale
des forces armées de la République démocratique du Congo, ce qui explique donc que les femmes ont toute leur place dans les forces armées de la République démocratique du Congo. Et je vous signale en passant que dans l'écrit lancé par le président de la République de renforcer les rangs des forces armées de la République démocratique du Congo par un nouveau recrutement, il y a plusieurs jeunes filles qui ont répondu à l'appel de la République et ils peuvent se servir de ce modèle, des femmes devenues générales, devenues colonels, devenues capitaines, pourquoi pas. C'est donc dire que l'armée de la République démocratique du Congo utilisera toutes les forces disponibles pour pouvoir arriver à ses fins à Stade au Congo. Naam, tunapatikana hapa kunako chapiteau ya Umoja wa Afrika, mahali ambako kuna tajarishwa kabisa karamu kwa kuona kwamba ilitafuta kuwa makesha ya sikukuu ya Noeli. Basi kutokana na mpango wa rais ya kazi ya rais hakukuwa jinsi kabisa iwezi tena kufanyika sawa vile makesha. Ndiye anawapokea leo wake wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maaskari jeshi, maaskari polisi, wa mainite mbalimbali wanajumbiwa kabisa katika mahali hiyo kwenye ndoa ya rais Felix Antoine Tshisekedi pamoja na mkewe mama Denise Nyakero Tshisekedi. Wataweza kabisa kuwapokea wamama hawa zaidi ya wamama 200 ya wake wa maskari polisi pia wa maskari jeshi wenye wanapatikana katika chapiteau ya Umoja wa Afrika. Hata kuna majenerali wengine pia koloneli wengine wenye wanapatikana mahali hiyo. Kama mnaona vile vile kuna mtumishi wa Mungu Dodo Kamba mwenye anapatikana hapo, ni kwa kuweza tu kuendesha sala kabla ya sherehe hiyo iweze kuanzishwa, kwani wanasema kwamba hakuna kitu chochote kenye kinaweza kufanyika bila kumtia Mungu mbele. Ndiye mtumishi wa Mungu Dodo Kamba iko mahali hii kwa kuweza kuendesha sala kabla ya sherehe iweze kuanzishwa, kwani punde kidogo ndoa ya rais inaweza kuingia mahali hiyo kwa kuweza kuanzisha sherehe hiyo. Tunaona kuna mtumishi wa Mungu Dodo Kamba mwenye anapatikana hapo, ndiye ataweza kuendesha sala. Wamama wake wa maskari jeshi, maskari polisi, kuna vile vile waziri mkuu Jean-Michel Sama Lukonde mwenye vile vile amekwisha kuingizana mahali hiyo. Kutokana tuna sherehe ya leo, wakuu mbalimbali, mawaziri wengine, kuna sawa vile waziri wa usikai na mambo ya uandishi pia upashaji wa habari naye vile vile anapatikana mahali hiyo. Waziri wa usikai na mambo ya ukingo naye vile vile anapatikana mahali hiyo kwa kusherekea vile vile katika karamu ya Noeli, kwani karamu ya Noeli ya mwaka huu ni karamu kubwa kabisa yenye rais wa jamhuri alitamania kabisa kusherekea pamoja na wake wa maskari jeshi pia maskari polisi wa mainite mbalimbali. Wanajumbiwa kabisa mahali hiyo. Ni furaha kubwa kabisa kwa kuona kwamba wale wenye waliweza kubaki hata nyumbani, hata watoto wa maskari jeshi wa maskari polisi waliweza kupewa vile vile kitowero chao. Waziri usikai na mambo ya ukingo Gilbert Kabanda na anapatikana hapo kwa kuona kwamba ni yeye ndiye mwenye kuwa kabisa kuwa kiongozi wa maskari jeshi pia maskari polisi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni wizara wenye kuhusika na majeshi hawa. Basi mtajua kwamba sherehe hiyo ya leo rais wa jamhuri itamania kabisa kusherekea pamoja na wamama hawa kwa kuweza kuwatakia mwaka mpya, Noeli njema. Wa mama wengine wenye waliweza kubaki upande wa makampi, upande wa mbalimbali, waliweza kupewa vile vile kitowero ya kuweza kusherekea mwaka mpya. Waliweza kupewa chakula mbalimbali, na watoto wa askari jeshi wa askari polisi tuliweza kuona katika makampi mbalimbali vyakula iliweza kugaulika kwa ajili ya askari jeshi pia askari polisi, hata wao wale wenye kupatikana katika shamba ya vita kwa kuweza kutetea eneo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo
wake wao vile vile wanajumbiwa mahali hii na hata maaskari jeshi wengine wenye wamekwisha kutuacha wake wao vile vile wanapatikana mahali hiyo kwa kuweza kuwajumbia. Ni karamu kubwa kabisa kwa siku ya leo yenye Rais wa Jamhuri anatamania kabisa kusherehekea na wamama hawa kwa kuweza kuwapa moyo kutokana na kazi kubwa yenye wanaume wao wa bwana wao wanafanya juu ya kuweza kutetea eneo ya nchi, kwa kuweza kumfukuza adui nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa kuweza kutafuta usalama uweze kurudi katika eneo nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa huko upande wa mashariki kwenye adui M23 mwenye kutegemewa na nchi ya Rwanda iko ananyanyasa kabisa mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi majeshi wetu wako wanapigana usiku na mchana kwa kuweza kumfukuza adui huo aweze kwenda nje ya mbali na udongo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndiye Rais wa Jamhuri alitamania kabisa kuwapa wamama hawa moyo, sababu raia wa Kongo raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wote wako nyuma ya vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wenye kutetea eneo ya nchi. Raia wote wa Kongo wako nyuma yao. Waziri Mkuu Jean-Michel Sama Lukonde naye vile vile anapatikana mahali hiyo kwa kuona kwamba ni kiongozi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni sharti aweze kuwa pamoja na wamama wake wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuweza kusherekea karamu hiyo ya Noele, kuzalika kwa Yesu Kristo mkombozi wetu. Ndiye mwenye iko napigania kabisa, iko na gomboa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na iko Mwenyezi Mungu iko pamoja na majeshi wetu huko upande wa mashariki ya Kongo kwa kuweza kumfukuza adui nje ya nchi yetu, kwani bila Mungu hakuna chochote kenye kinaweza kufanyika. Ni kwa mategemeo ya Mwenyezi Mungu, mkono wa Mungu uko juu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, juu ya kuweza kupigania nchi yetu, kuweza kufukuza adui nje ya udongo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mami Mambweni, tunapatikana kushapito ya Umoja wa Afrika kwenye ndoa ya rais iko napokea wamama wa majeshi. Kweli unaona kama ni furaha kubwa, sababu na wewe hata kama unapatikana mahali hiyo, lakini watoto nyumbani nao wako wanasherekea vizuri kabisa. Accent do Congo ya solo bandeko na somi ekolo Congo démocratique tozali se kokoba awa chapiteau ya cité ya Union africaine wape pai mokambi ekolo ya bengisaki balongani ya basoda babiso ya FRDC lokola mpe ya bapulusu ya ekolo Congo démocratique ya pona elongo asepela na bango enga ya mbotama ya Yesu Kristo to pe Noël elongo na molongani wa ye mama Denise Nyakero Tshisekedi. Wana tozali komona pe ba mama basi ya basoda bazwami wana, kasi ba papa pe basoda bakonzi ya basoda ya ekolo Congo démocratique bango pe lokola bayei na mbela ya tata mokonzi ya ekolo mpona kosepela enga ya Noël elongo na basi ya basoda ekolo ya biso. Boyebi ete oyele komokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akendeki bongo kotala basoda to pe bapesaka kombo ya bango mpona bokoti na mosala ya soda kuna na Kitona ekolo oituka ya Congo Central mingi penza au territoire ya Mwanda. Bokomi ya mokambi ekolo alakaki penza na basoda yebisaki ete ya solo na kotala ndenge basoda babiso bazali kosala mosama bango. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atie motema moye na basoda banso ya ekolo Congo démocratique na mapinga ezala FRDC lokola pe ya bapulusu alakaki na bango te ayebisaki ya solo miso na ye molimo moye pe motema moye manso ezali bongo na epai ya basoda ekolo Congo démocratique na yango akosala manso pona kotala likambo etali mingi ebikeli ya basoda ebiseki wana ezali penza mabanzo maye akosala manso po ete basoda babiso bazala malamu, ezala pona ebikeli ya bango, ezala pona efandeli ya bango, basoda bazala bato oyo bakozala pe bato ya motuya penza omisoma bato. Wana ezali bongo maloba ya mokambi ekolo eleko azomaki kuna na Kitona pona kotala mapingama basoda bapesaka kombo pona kokomisa kombo ya bango pe kokota mosala masoda epai bazali bongo kolana na te kuna na Kitona. Wana ezalaki maloba
ya mokambi ekolo kasi lelo oyo azwaki mpe mokano ete ya solo eyenga ekoki kolekela bamama ya basi ya basoda pamba te esengeli azala na bango elongo mpona kokabwa na bango limpati to mpe eloko ya kolia mpe ya komela pamba te ezali na basi ya basoda basusu mibali babango bazwami sika kuna omonele mwa ekolo na ntina na kobunda etumba mpona kobengana ekolo Rwanda oyo ekoteli biso bitumba na kosunga mingi batomboki ya M23 ebongo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alingaki te bamama bana bazala mosika to mpe sepela enga bango mei asepelaki na lolenge ya papa na lolenge ya azali mosangisi alingaki ete bamama baya esika eye azali mpo elongo kosepela enga ena ya mbotama ya Yesu Kristo to mpe ya Noel oyo tozali kosepela lelo obikolo biso bya molongo bongo tomoni awa okati ya chapiteau ya cité ya Union Africaine ezala bamama ya basi ya basoda bazwami kati na esika oyo kasi mpe ndambo ya bakambi ya mbulamatari ekolo ya biso tomoni bongo ministre mokonzi mpe azwami kati na esika oyo Jean-Michel Sama Lukonde Kienge tomoni mpe ministre akoingela kamambi ya bango basoda ye mpe lokola azali kati na esika oyo ministre mpo ya kokambaka misala ya biso bapanzisango Patrick Muyaya ye mpe azali kati na esika oyo mansomana ezali se mpona kotalisa esengo kokabola limpati elongo na bamama ya basi ya basoda oyo ekolo ya biso banso bana ekolo Congo démocratique tozwami nsima ya mampinga mabiso ma FRDC na kopesa bango konzo kopesa bango makasi mingi na mosala kitoko bango bazali kosala kuna omonele mwa ekolo esengeli te biso bana nsomi ekolo Congo démocratique tango inso tozali sima ya bango tango inso kopesa bango konzo tango inso kopesa bango longonya po ete mosala o bazali kosala ezali mosala ya kobatela ndelo ya mabele ya République démocratique ya Congo po ete mampinga mabiso ya FRDC na lolenge oyo batelemaki babi ete bango bakotika soki mokete ndambo to pe eteni ya mabele ekolo ya biso ekende na ekolo mosusu na ntina enda bakobunda etumba kino suka na ntina te babotola ndambo ya mabele oyo monguna ya ekolo Rwanda bazali kosakanela oyo azomi nsima ya batomboki babomi bato mabe ya M23 oyo bazali kosala yiki to bazali kosala zunguluke o population ezwami kuna omonele mwa ekolo na yango Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atalaki ete mokolo oyo ya esengo mokolo oyo ya mbotama ya Yesu Kristo ekoki koleka pamba te esengeli ya ye asangisa bamama basi ya basoda balongani ya basoda ezala ya bapulusu mpo ete elongo bameka kolia limpati ya kosepela yenga ya mbotama ya Yesu Kristo kolia elongo kolendisa bango mpe lisusu komela mwa eloko ya malili mpo na kotia ekoloba na lingala ya bana Kinshasa ete kotia bamama à l'aise ekosepelisa bamama na ntina ete atako bamibali bango bazwami kuna omonele mwa ekolo bazali kobundisa ekolo Rwanda kobengana monguna omabele ma ekolo ya biso kasi awa bayeba ete papa ya bana papa mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atiki balongani ya bango te atiki basi na bango te azali elongo na bango ndenge moko esalami awa ngba mokondi Kinshasa ndenge moko pe esalami ondambo ya bituka ya ekolo Congo démocratique kati na bituka pe lokola bamama ya basoda balongani ya basoda bazali ya kosangana mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akaniseli bango kosepelisa bango pe na eyenga na mwa eloko ya kolia na mwa eloko ya komela na ntina ete bayeba ete biso banso bana nsomi ekolo Congo démocratique tozwami nsima ya mampinga mabiso tozwami nsima ya mampinga mabiso ya FRDC nsima ya bapulusu ya biso tozali kopesa bango makasi na ntina ete babunda etumba te tolonga yango po ete ekolo ya biso ekokabwana soki mokete po ete ndambo ya mabele ekolo ya biso ekokende ata mokete na maboko ya banguna to pe ya batomboki na yango mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na mabanzo maye tango inso butu pe moi azali wana nsima ya mapinga ma FRDC nsima ya bapulusu ya biso kopesa bango konzo kopesa bango makasi na mosala kitoko oyo bazali kosala au République démocratique ya Congo ya solo lelo nde bamama balongani ya basoda ekolo ya biso bakozwama elongo na mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo elongo na molongani wa ye mama Denise Nyakero Tshisekedi mpona kolia elongo kokabola mwa ndambo ya bolie mwa ndambo ya kopo ya malili mpona kosepela eyenga ya mbotama ya Yesu Kristo to pe Noel oyo molongo mobimba bazali bongo kosepela okati ya bikolo bya molongo
ndenge toutaki koloba lisusu ete ya solo kati na esika oyo bakonzi ya basoda bazali bayike bayeba ye mpe kosunga bamama ya balongani babango na eleko eye mokambi ekolo abengisi bango mpona kokabola mwa lipati mwa biloko bya bolei kasi mpe ndambo ya bakambi ya mbulamatari bazali mpe kati na esika oyo yambo mpenza ministre ya mokonzi Jean-Michel Samalukonde Kienge oyo abelemi bongo na ministre aye wakoyingela kamambi ya bapandisango Patrick Moya ya kasi toyeba ete kati na oyo esika mpe ezali na molobeli to mpe mobateli mpate Dodo Kamba ye azali bongo mokambi ya biamba inso ya réveil ya ekolo Congo démocratique kati na esika oyo ye mpe azwami pamba te manso esengeli kobanda na mwa losambo po ete losambo ezali mpenza motuya po pate soki losambo ezali te soki nzambe azali te eloko moko ekosalama ezali te na yango manso ava ya kobanda esengeli mwa losambo kotika manso na maboko na nzambe pamba te ye moko mokambi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abonzaka ekolo Congo démocratique na maboko na nzambe alingaki ete ya solo na bokonzi baye azali kosala atiaki nzambe liboso mpona kokamba ye kopesa ye bwanya kopesa ye mayele oyo apesaka na roi Salomo na ntina ete akamba République démocratique ya Congo na mayele na ye me ete kasi na mayele oyo nzambe akopesa ye mpo ete azala tango iso na elonga mpona ekolo ya biso République démocratique ya Congo yango mokambi ya biamba ya réveil Dodo Kamba ye mpe azwami kati na esika oyo akofongola milulumi ye na losambo kozongisa yango na maboko na nzambe milulumi ndenge koleka mpo ete loboko na nzambe ezala kati na oyo esika na yango na mwa ngonga mokende tokomona mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo elongo na molongani wa ye mama Denise Nyakero Tshisekedi bakobelema kati na chapiteau ya Union africaine mpona kotalisa esengo ya bango na bokaboli bongo limpati na bamama balongani ya basoda babiso ya ekolo Congo démocratique mpe ya bapulusu ya République démocratique ya Congo. Prince Mopoi na banzi tozali se kokoba awa na chapiteau ya cité ya Union africaine wape pa tozali kozela bokoti ya couple présidentiel ezali bongo mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo elongo na molongani wa ye mama Denise Nyakero Tshisekedi oyo babengisi lelo balongani to pe basi ya basoda ya mampinga ya FRDC lokola pe ya bapulusu ekolo Congo démocratique mpona kokabona bango limpati na kosepela eyenga iye ya mbotama ya Yesu Kristo Prince Mopoi. Toaski loabu ni mami mambweni asiri do Congo wivili njata batu ilana bonsu bwetu muzu bwachimu batu ilana bonsu bwetu muzu bu wafumu wajitunga mwabuji mfumu wajitunga mwika losangi jibwa tujimusite wa Union africaine njibaji mwana mushindu jibima bimfani byabama mubyenyelela binyenye mafuta bwana kwamba selele bama mbajiji sanka mpala pampala ni mfumu wajitunga Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamwe mweno kwenda mamu Denise Nyakero Tshisekedi mukamponyo kajibaka mebaja na mabala kubyanza nibikali cha kubwela bokumuna mushindo kutakulula jisanka jajile jibo ja Yesu Kristo pamwe baka jibama kene na mbula kalonda jitunga ja Congo démocratique. Bon, ce tobani bwase Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo muntu wa bantu wa muntu bwana kwamba se mukala muntu wa bantu nuko jinange jumukala ujileje mubitu bishishilanga na kujibana ba Congo démocratique kajibu alelo jimenji ase anjukusombo kone bamamu ababa bajine bamba yabo bikala basangi jibwa kulusekeri nuko luje jibaji ya kupatukila mushindu jibu bikala baluanga na vita bwa kumuna mu akukubaji tunja Congo démocratique nananga kujibaluish baji bikala muchima mutule mupuwa bwa mabanja tujibikala na nawo balomunda nkulu bayiba mukansokoma sokoma bayeba banjishe kwabu benda bayibaka kwabu tutubena mabanje tujemisa tulaka kubyanza kashiji Félix Antoine Tshilombo wamene bani bana chen mokubatana ni mesu balala nenzala bikala batatanash kwamba se nyono make nambula kalonda ibanye nayo kulu kolesha jiboko bwaba bonso bakale bakwata bingo mukubyanza bwakala batwiba eto mabanja tubikala na nawo kabayi kupeta kabiji mwaba anyinjila kakikaji ku bwa kupa wula mabanje ajitunga benda bayaba nemesha matunga akukwa abunash lelo waja mafuku mwe bijine atanu chisomune na ngondo chikiri mwebeji
bulaba bujima batibikala basekelela jile jibwa ja Yesu Kristo mbona kwamba se jitu kujaleleo jijika jitu kuja malma mapya mu Congo Democratique malma mapya mu bitu bishishilangana mu miande ya bilwelu mu miande ya bangenda mushinga mu miande ya mbansha jitunga mu miande ya jimola shijangu mutu bakwata chikoloko lwemu mbona kwamba ni jitu kujaleleo jijika jitu kujijika la jilejene bana bakongwa mu ngalata tuleji bwai fikala yebantu bapya mu Yesu Kristo mikalo lejibo lelo mbona kwamba se tutu tulejibo jilejibo jijikala mu michima yetu tulekala ay maluonso mabi maluonso adimikala atupanyishe batutu kwikala mujumvanga ne vijimukulu adimikala atupanyishe mushinde tukwebaka tuja Congo Democratique tulekela ay malu amijima ajikai mwa kwenza bwana bana bajitunga bayabatangila kumpala nasha lelo make na bola kalonda an FARDC badibikala basangi jumu mikalu ya tunja Congo Democratique badibikala baluangana benze monso mwa kwenza byonso ebi mbwa kuke bajitalala ni nana bana ba Congo Democratique bikala benda bajilekelela kabobo ni chike mu chifiri jofumu ajitunga Félix Antoine Sikishilombo uvumikala muleje mimpi bitamba bwase ababonso bachidini jikanda abonso bachidini jikanda kutoje pa bijimu makumi abiji to makumi abiji bitanu na makumi asatu pachidini jikanda bwele mumake na bulaka loda ya kufili jine jeba bakumuna mushindo wa kukwachila jitunga ja Congo Democratique tujibikana bansonga babunyi bansonga bakutoje bijimu jikuni mwanda mukulu toni biji toni byapa mutu bachimwa kweza moso mwa kweza bokujibwenka mukachenga chimamake na bulaka kalonda bulela padibata bikala basombo kumesa kabele mukupanka nasha mulangi wa maluvu nasha mulangi wa maya nsukaji nasha mushinu jibama bikala basombo kumesa mwemu boko bajibikala banwa mulangi wa buwa maluvu maluvu bwana shikwanji kutala shiku mubonga bwala mushinu batsome tubika basombo mumashika boko bajibikala basombo maya nsukaji bwa bakaso kunwa maya ansukaji bileje jisanka jijika jumwene shibwa pampala pa bakaje ba maketa bulaka londa kiboluka tubikala ni buchimunyi tubikala ni buchimunyi lelo wanda ya kuliseke no kulwa esto abankambwa nyau benda bayaba jela muitu lubilu bako bakaje munda nkulu bayaba sabuluka misulu mbwa kuleshe bwase maketa na bulaka londa ajimika la mimana kakwenda kabibilela nashi jiba ba chikondo maloso mikala chikondo chako jila ni chikondo chako sanga petu kala benda kongwa mungalata to akajila mumbiji mumbishala kunyima bwa luta tuluvulika la kun batubwelela mumebe wonso je basi kutubwelela mutu akujika yimwikala kunashi kajile lyo ba jemfumu wajitunga Félix Antoine Sikishilombo mwato bukalenga ni cheleka chichipa kwa bena ntanda bwase meme bwa kukala mujitalala mpaje bana bikala mujitalala mpaje bana ba Congo Democratique bikala mujitalala nunkujitaleleje bulele jikala jumweneshiw jitangila ba mamwe walimbije mbunyu munyi kati muno mushindo chifwa chinyenya byonso byibikala bijibwa se bamba yabo mbaba finga shimu manema abo wala chifye ja muntu manema enda jijenze ni nzubu ajakaja nzubu ikala mujitalala mtuka tumuna mamu ujibikala baleja hapa bikala bimpe bitam mbaka shibaba kana bula kalonda muna mushindo jibikala banyenye kuchimfwanyi byonso bileje jisanga ja bunyi balwa ati bilamba simbilamba bito bikimbya uto mumayi bitokoloka nashi nuko byonso bi njisanga jabunyi jijikale jimwene shibwa muka chenka chimwabo bajiba yukile bimpa kakona malo amatandu baseka bimpa balejo bwa sebulelela bajibikala mubobu mwebu mbikana cha kufilla buchi munitono kujibamba yabo mwabo jibikala basangi jebu mushindo jibikala benza munumuchimene cha Kinshasa bobo asele nibikana cha kwa kijibu kujimfumu waje tono mu province wons bajibu cha kusangila bajina balombo chibabo bajibika langana nabo dikana cha kusoma nabo kumesamwa kuleshi jisanka jija kuleshi bwase bulelela kanwene bafuibo moyi nasha kimba no kumoyi nasha mfumu wajitunga ujumika la neno bopamwa kadibwa aba bajibika basangi jibo muno muchimene cha Kinshasa bajibu basanyisha bwase bamuno kumushindu wakusanga kabakamwa ni nanga kusekelela mufikilwe nuku ajile jibwa ja Yesu Kristo jitu kujaleleo jama fukumu kome bijine atanu mwenji wa chisomunena njingele menshi bwase byonso bijimwabeu chakuja chichichikala mwabeu kunyima kwa byonso idibikana kwa kuja na shakantu kwa kwelo kumunde mwemu byonso bikala bimpa be even njata muna mushindo uje jitu kujaleleo jitu kujilenga kapepa kajikele kapepe lele bimpe biajikema kamuni kikale kapanka chinkache kingwa wo shakbiko la pambijito bikale bilejo bwase bulelela Congo Democratique jikase jipya jijito ajishilelo bwalo chijimu chichiri kumpala cha binu bibijini makumi abijini chisatu nchijimu cha buchimunyi
tujitamba bwa sen chimuni chijimu cha buchimuni bora bwa buchimuni bukaji bumana kumwene shibwa kimbwa kwela mpata to wivini njata matondo mingi Prince Mupoi bampangelo solo betkene kakansa Rolanda kana na 15 ya kele bubu yae na cité de l'Union africaine kisika wapi mfumu ya insi zola sepedisa pe kumonisa lukumu na kutombola bisalu na kati ya basolda mpamba be basolda kele mosi na bapulusu ya ketani na kabeto tibima na beto samu na kupesa ba lukumu pimpa ntangu bakele na kusala bisalu bankaka ke na kati ya kunwana mvita ya kukula bimpumbulu na este insi na beto bamebikisa mabuta na bao baza bave bake monaka bauve bake wakaka mutindu bake zinga mutindu bana ketanga kalasi nyonso ina bamama ketani na mabuta babakala ke na banzetelo ya kutani na insi samu na kupesa bao lukumu samu na kutombola bisala na bao bubu yai lumbu ya 15 ya ngonda 10 na zole mvula mafunda zole na 10 na zole mfumu ya insi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo zona monisa lusi na yendi awa samu na kusopela na basoldami batikele na bajeune betikele awa na nizo yai na bageneral bamfumu mekusa monisa lusi na dizina ya basolda bayame bakama na banzulu ya kutaini na insi bayame kusa bakama na mabwala nyonso ya kena bizunga ya insi na beto ya kutaini na insi bubu yai bankento na bao mwanda mumekusa bakama awa beto metu bavende bankento nyonso ya basodana ya bapulusu ve bakele mwanda mubayaki kusa monisa luse ya bayina ikele na bizunga bake kusa kunwa bake bakate mwa kopo bake kusa kunwa mwa dikoba yake monisa bao tia teleka bame kusa sepela bubuke ilumba kusepela 15 ya lubutuku ya Yezu samu na bamama bafwa na sepela na kudia na meza kisika mosi na mfumu ya insi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo zona bakama awa na beto yawina bamama ya mekusa monisa beto balusi ya babakala na baba zona tuba nini kima mosi vele ndatambula sang ya kondwa mama keta ina di buda mama keta ina bana bapapa kele na bandilu bapapa kele na bisalu bapapa kelala mpimpa ntangu mvula kenoka andi kele na posi na kisalu na kisika na kisalu samu na kusala bisalu kansi awa bamama ke na bayinzo na kutaina bana na kutaina mabuta samu na kutombola bisalu na bamama ndamu mekusa monana awa lusi na baki kusa monisa bamama ya nkaka ya basodana ya bapulusu ya mebakana na bizunga tia teleka beto kele kintwa de tibeno nsima ya mfumu ya insi ikele na basoda na bapulusu mpamba ve baundeke tanina ka insi samu na kupesa bao lukumu ya wina lubu ya bubu ya mekusa sola masamu na bao na kudia na meza na bao na kusepela na bao na kunwa makopo mamaza kidimbu ya lutondo bisika nyonso beme bakama na bizunga befa na monati ya teleka basolda ya mekusa bakama awa bake kusa monisa lusi ya beno kaka befa na solda ke sala kisalu ya ngolo na ntango ya bitu bankaka kelala solda to pulusu kelala kafe andike tanina ka beto sa mumbeni kuisa kota ve andike tanina ka beto sa mumbeni kufusa na ve yoke kitesu mosi kumbi boso nsusu ntango akina bana nane kuisa tanina kana ni mewa kumbi keluta na zuru afwana bumba bana na yandi bonso tata na kasa de buta betukene bonso tata na betu na buta na betu ya Congo betukene na mfumu ya insi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo betukene na nkento na mama Denise yake Tshisekedi bawu kusatani na beto kansi na nzila na ba betu fefa na bana bantu be kusatani na beto sambi mpumudu ukota vena insi betukene na bapulusu betukene na basoda ya wina lupu ya bubu ya mekusa solama na kudia na mesa kidimbu ya lutondo kidimbu ya kufukana kidimbu ya kuzinga na bumosi mpamba ve insi na beto mekusa ningana fyoti na mambu ya bantu ya ntima imi ya bimpumbu na kumona kusa nwanisa insi samu na ya basolda na beto ba FARDC bapulusu na beto mekusa telama samu na kukula mbeni mpamba ve
betufana zinga na ngemba bisalu ya mbote baki kusasala yo ina bume kusabuta mbuma ya mbote fumu ya insi zola vutula bao matondo na kusadia na bao na meza samuti bakwisa kumunisa kinzi ya mbote atako babakana bao kena banjili atako babakana bao kena kati ya bisika nyonso baki kusatena insi la bizunga kansi mwanda muya imekusabaka ma awa yozo na monisa luse ya bampangi ya bamama ya mikusabaka ma na bizunga pamba ve yozo na tuba beto kele bumosi mwana ya Kongo telema beto zinga na kivuka ya uye betike kusavingila kinzi ya bubu ya pamba ve tufana mwana pitata ya insi aso na bakana na beto na mwa minita fiosi ya fona bima kansi beto fana vingila yandi pamba ve adi kusa kumina beto na kusolola pe na kudia na meza kivuka na ba mama to pe bankento ya ba FARDC bankento ya ba pulusu ya isi na beto samu bakusa sepela kasi tangu ya mikisa bakana na ba bayikusa tete kunwa kwa kopo mokusa mbaka dikoba yina ya bazola kunwa bakikusa bakama pamba ve bao ndekele mose ke pesa kama longi pene babakana na bao na kusolola na bao na kusepela na kumonisa ba mutindi ya mbote kuza zingila pamba ve kala bakala meko na ngisalo tanga kusa kutoka na nganzi kansi tanga mama ke pana yosa zabisani nzila yake le mbote ve sala mutindu yae sala mutindu yae yo kusa pesa papa mwa kima yo kitsani ntima ata wa makasi kana mama utuba ve muzola mutindu yae ve yawo ina fumu yense kusa solola kudia na bao na meza kupesa bao na mamadia bakusa kudia kidimba lutondo mama ketalilaka dibuta kintoli na beno na beto beto keka ngata kulanda kana edit yala ndinga na nge samu na kuzabisa mpangi na beto kinzi ya bubu yae mutindo yekusa lutila mpamba ve bankento ya basolda bankento ya bapulusu mekusa bakama awa samu na kusepela na mfumu ya insi Felix Otasike Chilombo tendola bampangi. Mesdames et messieurs, dans quelques instants, le couple présidentiel va faire son entrée ici. Nous faisons savoir par le protocole. Tout se met en place pour qu'ils viennent et que commence ce repas tant attendu par les épouses militaires depuis plusieurs heures déjà. Elles sont ici au château, au chapiteau, j'allais dire, de l'Union africaine, de la cité de l'Union africaine où elles attendent le président de la République. En tout cas, la salle est mobilisée, les figures sont scintillantes de joie. Ces femmes, ces épouses militaires vont rencontrer le président de la République et partager avec lui la nourriture. Question de les rapprocher du commandant suprême des forces armées de la République démocratique du Congo. Apparemment, le véhicule qui amène le président de la République doit être déjà sur le parvis extérieur de ce chapiteau de la cité de l'Union africaine. Dans quelques instants, il va faire son entrée ici et la salle s'élèvera comme de coutume pour saluer son entrée. Et voilà donc le couple présidentiel. Félix Antoine Tshisekedi et Denis Nyakeru Tshisekedi vont donc entrer dans cette salle ou dans ce chapiteau et au grand bonheur des épouses militaires qui attendent fiévreusement depuis quelques instants déjà. La mobilisation dans la salle s'est fait sentir, l'enthousiasme qui accompagne chaque arrivée du président de la République. C'est récent dans ce chapiteau. La première dame Denise Nyakeru Tshisekedi aux côtés du commandant suprême des forces armées de la République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi, donc à pas pesant, marche sûre, venant donc pour communier avec les épouses militaires. C'est une expérience grandiose pour les épouses militaires. Vous imaginez que le protocole va donc prendre le relais pour nous dérouler le programme.
L'on vous disait donc, mesdames et messieurs, que la chaleur est grande. Ce n'est pas tous les jours qu'on rencontre le président de la République et on partage avec lui un repas. Ça n'arrive pas tous les jours. C'est ce qui exprime donc cette joie des épouses militaires. Vous avez donc suivi cette liesse dans la salle des épouses militaires qui rencontre le commandant suprême. Nous allons suivre le protocole qui va donc dérouler le programme. Distinguée Première Dame, Monsieur le Premier ministre, Monsieur le directeur de cabinet du Président de la République, Monsieur les membres du gouvernement invités, Mesdames, Messieurs, en vos titres et qualités respectifs, distingués invités. Il a plu à son Excellence Monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Président de la République, chef de l'État, commandant suprême des forces armées de la République démocratique du Congo et de la police nationale, de bien vouloir offrir ces dîners aux épouses militaires engagées au front à l'occasion des festivités de Noël. Ces dîners est un buffet à self-service qui sera agrémenté par de la musique congolaise jouée en playback. Excellence, Monsieur le Président de la République, avec votre autorisation, nous invitons le révérend pasteur Dodo Kamba pour la prière. Pasteur. Nous rendons grâce à l'Éternel en ce jour. Tous ensemble, nous allons prier. Seigneur notre Dieu, nous croyons à ta main qui a accompagné ton serviteur, le président de la République, en ce jour si solennel et particulier, où il y a les sentiments partagés entre la douleur par rapport à ceux qui sont au front et les familles ici pendant cette période de festivités, ce jour de Noël. Cela est monté de son cœur de pouvoir manger avec ces femmes qui sont en ce moment dans le souci. Mais nous croyons en même temps que le Saint-Esprit qui habite en lui, qui l'a conduit dans cette voie, fera le reste. Nous croyons à la victoire qui est sur notre chemin. Nous croyons à ce que tu as déjà commencé, que tu amèneras jusqu'au bout certainement. Nous croyons à l'œuvre de l'Esprit Saint qui console les familles et qui réconforte ces femmes. Nous croyons que le devoir qui a appelé leur mari est couvert par le sang précieux de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Notre Dieu Tout-Puissant, en ce jour où le monde est en train de penser à la naissance de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, nous croyons que ce jour-là, le salut est arrivé dans le monde et les gens sont sauvés au travers de cette œuvre sacrificielle de la croix. Et nous disons, parce que cela est arrivé, nous croyons qu'un jour meilleur
nés dans nos familles. Et toutes ces familles seront consolées, notre nation sera consolée et les jours meilleurs nous seront accordés. Laisse que ce moment de dîner soit marqué par ta main et conduit par le Saint-Esprit, et que tes anges agréent cette œuvre et cet acte de sacrifice, cet acte d'amour qui vient de son cœur. Nous croyons que tu l'as fait et tu continueras pour le reste. Merci Dieu Tout-Puissant de le faire. Merci de glorifier les noms précieux de notre Seigneur et Sauveur Jésus. Merci, ô Dieu, de donner la force à ces vaillants combattants où ils sont. Merci pour ta main qui les accompagne, des anges qui sont autour d'eux, qui multiplient le nombre de ces soldats. Merci pour ces familles en ce jour, visitées par la bienveillance de ton serviteur. Merci de faire le reste. Nous voulons prendre ces repas avec action de grâce, te rendant gloire à jamais. Et tous nous disons gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Amen. Merci beaucoup, révérend. Avant d'en arriver au dîner proprement dit, le protocole a l'insigne honneur d'inviter très respectueusement son Excellence, Monsieur le Président de la République, à bien vouloir prendre la parole pour son souhait à ses invités spéciaux. Excellence. Monsieur le Premier ministre, Mesdames et Messieurs les membres du gouvernement, Monsieur le chef d'état-major général de nos forces armées, Madame et Messieurs les officiers supérieurs, les officiers généraux de nos forces armées, Bamama Nabiso, Basi ya mapinga Nabiso. Lelo ezali mokolo na bino. Liboso tena loba na ngina banana nukotombela bino joyeux Noël. Na bino pe na mabota na bino. Malheureusement, moyen tozwa batonyon so ezalaki te po na koka olinga bana pe bazalawa kasi likambo te tokokanisa bango tango bokozonga ndako. Yami bale likambo Merci. Merci. Yami bale nalingaki kaka na loba moke po na yebi ke ngonge kei fo toleka na mesa tolia. Nalingaki kaka na rappele bino promesse o nasalaki liboso mapinga na biso tan nakendeki kotala ba recrue ya sika na Kitona. Nalobaki na bango tozali na respect monene po na bango. Pe bango batala kaka likambo etali misala na bango.
oyo etali mabota na bango ekomi likambo na ngai. Merci. Amen, merci. Kambo oyo ya ba famille ya mapinga na biso etalinga bapasi minyoko makambo nyonso bokozala na yango ifo ekomelaka ngai nde na bongisa. Bapapa bakoka kotia mayele bango. Pe na mosala wana tokotinda bango lokola bana etikete koki nyonso